akufaka te ai ngambe mobali yo animbaka te Yesu oyo ngambe mobali yo akufaka te ngambe mobali yo animbaka te kombo na ye nani we kombo na ye nani we kombo na ye nani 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 mukola liboso na katalilita mukola mibali na katalilita mukola misatu Yesu asebo lelo yazana bongo Yesu yazana ngana ko travailler quand même na perte te yaya ata yo mokulutu na bimaka maboko pamba boy ebela biloko za na kati ndako wana standing wana ya luxe ya komisinga donc amoninga lokola papier mo bodo sakani sakani nanga mona bitendi mona sakani sakani j'ai si ya lisiko kende na yo yana sens te so yazo ko bimisa ba mibal te bosu ko nga sani baninga bazaba technique ba bota ba mibal yo zo ba technique nezo bimisa siko basi siko faute nanga aza vraiment au monde tini na bengi sio na comme mana suka donc aza déterminé na bima maman ne peut complice musu bazo travailler na Dieu na maman na ye donc maman na kendeko basi baze bele fa luka susu musu mutu aboto le maman na mbala maman bimisanga ningi na côté la kini na bima ka ningi wana ya yelonga sala bango maman wana azwa audace ya koya na mwasi donc ba yana mwasi musu na ndako moni basala ki mwasi libosoti ninga na yaki me bango ba yenga bi ngana mwasi na mbo sakana ite libosoti na benga na bango na bisima mama so sakana ko zokisa yo na ko zokisa yo mama oyo ba na mwasi musu ko dalaka ndako ngana bima bio musana minuka so bozuli lala bo pressé junior so bo mairie à l'état on il a les cils les bo boaki ngaite ngasa passe pas ko simba te oh attends sakana kai na bisika kokota te bango ba ebite ke soko sa makambo sali likambo esali boyo sali likambo esali boyo e ana moko ya kosukisa mama ko banga te o mwana kiti boy basi basuki bango ba moni nini bango ba kanisa nini sia tracteur nemte kwa ko bimisa o wana tracteur nemte kwa ko benda yo wana bimisi yo e koti so pe na hélicoptère ekei na yo poka so na makolo boy o bimate bango ne ba bima ba otika ndako wana nga saka na te zoto apana kisasa te o to ko ya ko tikela ka batu ba jamais bango ne ba ko bima yo ko tikala ba ebite nga nzana ngala batante tio expliquer nga makambo wana nga na koi na mboka pona ko sauver oleki nanga mutako saka note take nga mo ya no na za envie tako saka note batuna kite naza pressé il faut nga na zonga na tante sila yo yebi oyebi ba cérémonie nyo nga na sali pona kota ndé pe na ko bima donc yo yebi ndenge ko salema na ofona bimana nazo avola 5 heures batu bazana ponginga na koti na avion naza na tante isku yo donc kabu ya gabi naza mai oyebi naza rechercher sila naza rechercher ngato sala makapapa na oti côté mikolo nga naza pam fo betama nengo za mo anofatika la yemoko bala ba kende ngafu mwana ngaza te ba okende te fo balala ndé ni kasi photo boma bango ya gabi o bangane sila na mokili oyo soko sakani basakani yo nazo ebiso vérité bato bazo gagner ba vie ozo mona bazo gagner ba vie oyo eza jeté ya Gabriel te esimba te mutu pena ngani naza nazo pena mutu na bomi pena kata mabele mutu kufi pena pe nini bo ngai yo ko bomano te yo assister nazo peso ndes nazo ebi na peso na ba nonde ko salema ikabi ba solution mutu ezati yo kifika ko bomano solution ezate solution musu ezate yango wana kaka bana nanto tofuba kufa so bango bakufi yo tikali na mwana oye moko atikali fille unique a hérité biloko nyonso ya tata na ye eloko ko sala mama papa mama yo vana na yo nga nazo ebiso kaka ndenge ekozala ngai pona gagner pona sa makamna nga ezaki ke na éliminer pona tikala ngai faut ce ko esenke na éliminer pona na tikala nalinga kambiskade te na nzela na ngai oyebi yango bien ngalinga kambiskade na nzela na ngai te nyonso ya nzela na ngai na chango côté ya gabi nazala besoin mwana nga reni yimoko mais ya bomati soko reni moko ndenge nini na bato bakotia kaka bazawana yo pe mto osala ngo te ngai moko na kosala yango bosko yo loko ebaki ke yo olingi batu mingi obengi nga pona nini na bengi po oboma batu te okina nga solution
vie eza vie te mama oyo yebi te vie eza vie baluka yango na ndenge nyonso po gagner vie faut koluka yango na ndenge nyonso oyo nyonso ezosala ke ekale yo nyata yango oyo ekale yo nyata yango oyo ezokale yo nyata yango tio kobima bana bakolala mwana kotikala ye moko orenie pe po yo orenie bien tokolingela tata na bango mpe bolo po soki tata na bango aza kaka yo mpo korenie bien te. Oh là là. Il faut tikala yo moko na mwana na yo. Sila yo benginga talelanga. Tala makambo sotu na sila yo lingo zonga mwanda. Yo lingo zonga mwanda. O tika na o vika ka bongo etika na ngo yango moko. Ah boni boyeko yo ye wana sakani na yo bota kite aboti si yo. Ale na pete kaka boye sili kaka bongo ya araignée. Non, jamais. Jamais le quoi da continue na vie na yo. Ozonga souci maté. Zaki wa mwana vraiment fièvre ma katina 40 degrés ata yo moko mama yo sa mama ndenge mama faut que réveiller so ko na mwana bi faut que ça qui veut moni mwana ça fièvre directement au mimeno hôpital et puis to zaki wa eh maman il no côté ndenge pour papa mwana za wapi maman ni comme ça non c'est regrettable c'est regrettable moni yo kama chérie mon avis, Zambie moyen, c'est la vie. Puis le biso, il y a des mettre par frapper en circonstance. Au moins moi non mon bal dinga za bon. Bébé kaza moi mon bal un jour même ça lingara za même sous mon maman. Il me sera sur moi na maman za malama. Non, za la fort. Il me sera sur moi na maman za malama comment conjuguer la passé moi. C'est une histoire. Oui, là. Maman pour ça. Non, ça n'est pas. Ah ça n'est pas. Ça me semble. Oh non, c'est la monaïe. La monaïe. La monaïe. Maman, ce que maman a dit quand maman a gâté, et maman a besoin de ça. Mais moi, il était tu sais qu'ici, on a... Je suis là, regarde. Je sais qu'on s'est mal si, en fait. Il n'y a rien à dire. On va parler. Parce qu'il y a des maladies ici. J'arrive.
Baba tukele baba. Koko. Yalava. E yalija. Belo kele fe. Nani? Yalava boni. Keke bien. Mkaina kusosange. Keke mwanya umuntu betulenda sungula mwa fioti. Biso banyanga singe bendanyaka katenebe. Tu sais ta chanson, la chanson papa ne bina banake kuyemba soki buzala barankini na ndako. Timola mabele, bwakanya so ya mabe, zongisa mabele nyata. Betu solola. Kama te siezi, voilà tout ça. Beaucoup changé ta tête. Quitte moi. Quitte moi. Nazara kina baduti pwana kuya, mais tango na vandi njembu moku ya manyange ye. E fortifier ngai. O Gejaba faso betu ke saraka mambo na muyimbu. Ndenge njembo za kuluba ndenge po za kuzwa courage. Voilà. E tata pasikile. Papa ta pasija. Katule wonga nchadi sina kala ku na teye chukulu. Ata pasi bandio. Ne? Longula kubanga. Katule wonga nchadi sina kala ku na teye chukulu. Donc longula kubanga zalene bangoti na suka. Leva. Uzali mwana me conseil na kupesa yo kulinga kamwesa ndumbate. Ngata leo taune kimibino utanagena ndumba moko boy. Na propose ndumba. Ndumba lubile ngai bo papa. Loko le proposer ngai, je peux te garder. Ndumba bombeka. Lubi na tongo mama bandumba ye ba présenter ngai ke mobali na ngasheka ye na talika mabokilo so na lubi na tika ye bongo pasi na jui sans j'ai comme $1,200 joie na 17 ba leke ndumba ba ye na talika bali ba mekweja ba metala mo le bon frère so na piété et so pas na kamati $2,000 pied. Ndumba ye moko a proposé alubila ngai papa il faut na chocolat yo makolo il faut te shumba babilo kwa mike talika na mbongo na shaka na zwi $500 na pesi tulali na ndumba tukomi na butu yaya to bon déranger biso to sur la famille quoi hein il y a déjà nanda madame même lelo yo soki mulimo étranger osala ndumba kusala te ndumba tukomi na butu na simbe boyo papa ne me touche pas droit d'accès. Tel qu'un an, $1 na chaque. Combien? Oh, 300. Na bendi 300, na pesi. Mais kana kulanda façon bongo kana kudimine. Tu komi na tongo. Ndumba talika papa, ngaka déjeuner ve. Lui faut mettre kudia. Oh, il faut $100. Na talika $1. Bendi $100 na pesi. Pas que tu vas lembi na mai. Na pourquoi proposer nga tokende bar. Il a lembi na ye. Bon, c'est quoi? Ndumba. Bandumba baba tuté. Tika na hotel papa. Ndumba baba tuté. Tika na yoto lembi. To yo kana biso lisute. Oh, mais déjà ekoki. Mais si maman baba trisha kila ngai. Bakulutu. Ndenge to sono awa. Ava dongo azana Belgique. Kutu soka yoki ke yoza awa akosepela te. Mais ngai na lisa tukwa tuzaka bana yo. To sepeli na bozongi no na kimia. Nkolo abatela pe biso. Loko na luba kina na linga kina luba yango. Moni ya lembi alingi soko yoka yote. Sikoyo. Betu sala faso ya ye. Kana muntu mekuja sosa mon. Bene tubile yani mumeka tuka deja. Kasi. Sina longwa. Bina na buku protéger ngai. Même ngai loko na balo bakuta ngwana. Ils disaient pas que la même idée. Que soko mutu ko luka so longwa. Sina longwa na zunga mboka. Vanda kimia pakulutu. Ndumba ba
anokotila yo type okosokomela en tout cas azwa temps na yo liza soki maka sukola yo type akota sukola na kimia Dava, kanangeke na moi quelque chose. Comme ça que chercher la mono, na zonga mboka parce que awa mukanya kusentir moi insécurité. Na wana ulifona sola ona Omar. Na sola ona fiancé. Comment ya mbali? te azalaka deja ndenge to azalaka na mbali na ye kutu mongo libala mutu kolia Bana mono. Olia ningasi. Toluka mwelo moto sala. pesa kuno kolia ponga na madesu Bon, na lia mbanga. mbanga Mbanga. yotilo lia ka mbanga No lia mbanga. mbanga lia ngotilelo Na lia mbanga te tili. mbanga suka na âge moko ba âge okabini bokolia kasuba mbanga te Tenga lia mbanga. Eza entré là-bas. Lava na lia mbanga eza entré. âge nokolia su mbanga te Et aussi lo. Nelo mo tonga. ngana yo Eh ata mikolo wa yanga na bango. Yango sala baza nani. omoni mbanga esalaka ke bakomibisa bango bagoutte akota masusu presque misulu soki oti mingi na nzoto esaka mpona bagoutte makolo ekomi kolemba biso nde bagene nde tokolia mbanga ote lia la mare lia la mare na yo lia la mare na yo lia la mare Sala mbanga buyo ya pepe soup. La fufu Na fufu. lisa yaka nanu Lipa. lisa yaka nanu Salija. Mas kitoko. Lava. Basumila la bière ya manini. C'est bon. lisa surveille abima te ameka mpe kosotoproclame te ya komi président fo banianga bazalaka mystique omona abimika asotoproclame komi président abima te amona eloko Ngamo na o gérer. Tena tindi mwana te. Osambanga makasi olie moto ata moto te yaya. Te na ozwa babola ngote babola neza moto. Na ozwa na tinde mwana. Oya bavaje. Zano tuna olia. Mwelo mwa malele. Oya. Ya déjà bière. Na tinde mwana ngonda umelite. Na tinde mwana yo baki ya malile. Komisi Te Algine. Hapana je. Kio jifio kikaka. Okay. Sona Akulutu biere yango. Fungula. Fungula. Fungula ngo. Fungula ngo. Moni. Ya. Na serieli. moyibi Moni nayebisaka na kosukita yebisaka lotonga tembe Lava. nana kinwa omatosio pete Pourquoi bana mitebo ko bana sala makambo ozo sala bon trop vila bango telenga c'est respecté muntu akosala mabe azate po asoko meko kima awa basoda baza par-ci par-là déjà awa za awa baza donc ndenge oza boye malembe tina Société Iscariote. Pasida. papa passe devant ngajete ngai nde lava skoltokai Judas yoteki ngala. nateki yo te nakabi yo nateki yo te nakabi yo nakabi yo mpenza tokai sime bien. Ben, je sais que la situation est arrivée, mais perdre l'enfant, c'est pas facile. Mais comment est-ce que c'est arrivé et puis comme ça? Je t'écoute. C'est bébé. Comme il est là, parce que moi, je suis aidé. Il y a mon fils qui est bien. Bato bakenda oyebisa mobali na ngai ke ngai na otoza mwasi na mobali bayebisa mobali na ngai makambo nde na bandeko ete wana mpo ngai na oto bandeko kobima mwasi na mobali. Comment ça? Salike nakomi na zemi mobali na ngai abokinga libanda abizemi adeza ya ye te eza zemi na yo. J'ai souffert nakomolala libanda mobali na ngai bloka nyonso
tolanga nyonso bimisaka na ndako kande nazalaki naliputa moko na t-shirt mona alataki abimisangaka bongo omona alati okutu bakabelanga ata 100 francs te bakarte de crédit nyonso akanganga nyonso abimisangaka bongo nde nazalaka sa eloko epotelike naza famille te na Kinshasa ekina Kinshasa nazata na meko te naza famille te nazata na camarade te oyo akeko se réfugie mpa na ye nakomona na libanda izini nange ekoli na libanda naboti na libanda eloko ederange libala nanga pendant des années ezali kopesa mobali nanga mwana mobali na banda okoka te eleki kobota mwana mobali na balabala eloko mobali nanga banda ekoluka na banda oluka na sesengo mobali nanga ezali kopesa mwana mobali naboti mwana nanga mobali na balabala mobali nanga bwakanga mpo na yo alobi ngai nazala Seigneur de gloire. Seigneur de gloire. Ok. Namoni pasi namoni mbula betela mutu na nzoto tosi Sifa. namoni nanga mwana wapa mobali olezala Je sais. mwana wakufile lisusu nzambe mwana wakufile lisusu Je compatis à ta namoni douleur. pasi na fi eloko moko nga na sali te eloko na sali te Je vois. bana wakizanga d'infidélité Oui, je vois. eloko na sali te abotolinga na sa Écoute-moi. Écoute-moi, Sifa. Je suis là, je suis humain. nakokuna mwana ngo ndenge nini kasi nzambe naza liboso te naza na nsima te C'est pas facile par rapport tata à te mon papa nangi te Sifa, est-ce que tu peux m'écouter même pour une minute? Regarde maman, tu peux commencer à pleurer comme ça jusqu'à demain. Il n'y aura pas la solution. Et je sais que ça fait très mal. Je te comprends. Tu as perdu ton enfant. Et puis, je parle d'un garçon que tu cherchais tant d'années. Comme tu l'as dit. Je te comprends. D'abord, premièrement, je te conseillerais d'oublier le passé par rapport à ton mari. Et je sais, tu es frappé par rapport à ton enfant. C'est pas facile aussi. Mais, regarde-moi. Sifa, avec tes larmes, j'ai envie de regarder. Te dire une chose. Regarde. Sifa, je suis pas méchant. Ok? Je n'ai jamais été aussi méchant. Et je serai toujours reconnaissant envers toi parce que tout ce que tu as fait pour moi, si aujourd'hui je suis debout et je réfléchis, je raisonne normal comme tout le temps, c'est grâce à toi. Parce que tu m'as aidé. Écoute, moi je vais t'aider, ok? Crois en moi, je l'ai dit avec tout mon cœur que je ne veux pas te laisser seul. Je sais ce que je dis, ok? Il faut arrêter de pleurer, il faut arrêter de pleurer, il faut arrêter de pleurer. Abima na kati ya ndako. Il faut abima. Yo faut za mobali, oza misu na lozo mona te. Yo mona te mwasi mobimba akota ba prison, famille moko yoka démoniaque na yebi te baza molimo nyoka. Omona ka to mona te na ndako yote. Na yebi soki na ndako yote 16. Oza mobali ya mayele ata mukete na yebi te classe okendaki so ezalika yo pe bande okende ko compléter nombre ya bana bazokende. Allez, ozokende kutu yango bano yaka ba 51%. Ba délibéré bino déjà yo uti na ba 48 ba délibéré 3% ba parcelle 51% yo na ba bulletin. Oya ko la sanga tela bulletin ba rouge belé. Allez, lelo ki ko zula ngwa mo so sila. Na kata ndako mo si mo bakota ka prison. Yo so mona mo sa libala koti prison. Na makambo famille. Papa na bama za mikolo mukena mukilio mazo sa matumu grave. Sikoganga na sina. Mama sumu mo eza nzambe kutala ona limsi na onde nyale kaka na moto mbala mo. Sina sikoganga na sina soki déjà Solution ni yozo. Akobima na yozo solution. Pano na ona bapona moi solution. Maman na kata ndako fo bima.
Faut bien, la ligne à moi ça sur la fungu, les la mais oui, et ça résolution moi ça donc moi c'est là azosa la manigance tout nanga yani ayiba c'est ton ya visiteur aye ko tala mutu na prison après ça tata na ko abima to bango te to bango te Keba. Nana bumbu te la 0 mètre na yo. Nazana bumbu te. Keba no yo. Keba no yo. Tanga dulu so zo ko pesa bala ko bala te. Atini ka keba na yo. Keba na yo. Ngana sifa te. Ko sanga na sifa. Ona na sifa te na ko. Na mani pele yo. Ko sala ni. Na mo na ibele. Ko sala ni. Na mo na ibele. Ba les gens te ba ni ya ba criminel. Obiso na regeta na fina pourquoi la kuta na inayo. Yo za kwa ndoto so na bina lamka. Tuna regeta ndoto onga na kuta na. Yo so zo mbala malonga. Zengi. Oye. Fino tamba fino zo mbala kwa se. Yo lukanda. Nanya eda. Oye ba to kwa. Si maman no kwa. Mwana ka mwasi. Otula mo enviera e. O enviera. O mani lelo. Na ko konsolo na chambre loko yo ko sala mo lelo. Total. Te ngakuta. Et tout chantibal. Yoka na yebisio na yoka wana mwana nga na zawo na indami apesa makama pesa papa makam je suis là omoninga onyakwa manote omeka solo ndukuyota munduki te ata mbaso ndama biso kitana te me zonga na kati ngale la kati mbanzi okomona okomona wakende Obi buto le bonga nalité tout on a bien été puis na miti ban tout bien été yala va quand même dimanche to kenda prière nzamba bito limbisa oui comment mais là parce que comme ndoto mabe et comme dimanche to samelaka et comme do on ba détail parce que na on dirait na on lo nga mozawa te tena za ka zo yokayo yala va shit non des bien oui depuis pas que tu as côté prison n'a pas problème aussi là où tu as nango tu as abandonné papa que tu na prison tu kenda ta kota la été c'est vrai que ça li mabe ya la vamaza papa kufa atika biso na maboka papa kuloto mais le loi va na prison tu kenda ta kota la été c'est vrai que ça li mabe déjà ba katele tombe mais là va quand même maza papa biso faut tu kenda kota la c'est comme mukolo et puis na prison yo mo yebi na prison de bat ba vivara ngana kena mukomso aussi nzo nzatinda nga binanga na keta la cousine na ba mo akota prison tala kenda na regeta makasi ko na otala pa kulutu na kimukolo na yewana pa kulutu ozana vimula ite moni se lelo pa kulutu akufi malgré tout yem ta sali biso mabe mais biso to ozana problème tout se récupérer pe lo pango Lisa
Lisa na moni oza no mutema mabe na ko comprendre que leki na ngwa no mutema mabe na comprendre ngonde lelo de tina fanda ko Lisa mwana mama na ngai ba ido oza na ngonde yango oza no mutu récupérer déjà le pango toza na le pango la biso yango yo Lisa to vanda mukolo mususu ngai na Glody Ngonda Chancel Mbemba Papi Kader na avadongo avita uti ko kende Belgique siko avadongo avita ke Belgique siko yo international avadongo to vandi na banga bilava oyebi nzembo moko pichu mwanza yemba nguma akangami na nzete ntaba zoleka na ye abini ntaba talanga petino na onyo kwa mama tante na onyo demso talanga petino ntaba bi ça va zelana longola yo ntaba alongoli nzete nguma biki nguma bintaba ngai na vani mikolo misato anzaleza makasi nazolia nde yo nazomela yo tabi nguma ngana ede yo nguma na ede benga petina ngai abi makaki petina ki via ezate no mela yo mbolo kwa zoleka na ngambo mbolo kwa leka po mukulu zani na koma na tala mbolo kwa koma tuni ntaba na nguma po mbozo weleza nini taba ni ko expliquer nguma pa ni ko expliquer c'est bon papa kulu tonguma ngantaba yota mbolo ko ne Omari o azongisi biso lupango ndo Omari nde mboloko na mayele habite bobandela sen ndenge bolobinga na kompate bobandela sen ndenge ezalaki nguma azongi ntabazi nzete atie likolo nguma bobanda sikoyo ndenge nani nguma ndiko bela patina yebzela ngataba vina ngataba longola na pasi ntabalinga kwa longola mboloko asimbi bi ubangisi ata yo mboloko asimbi bi zoba muto longola ke deja alinaga mela yo zongisi nzete longola susu zoba nyama tokei ezele ko lingo sala Omar azongisi so lupango pakuta prison toka ndeko bimisa iso akoteka lisusu eleki tela kozanga maele manga sagesse eleki tela oke bimisa mutu akoteka lisusu eleki manga sagesse eleki na ngantaba leki na ngantaba Omari mbolo kwa zabi Omari mbolo ko yakotantaba leko ngasa supanguma eleki na ngantaba eleki na ngantaba Otikaji. Combien de temps? Vous avez gagné. Tinanina bobana sabana, tinanina bobana sabana, mama, mana, nana baki bana day, ayaya leki, matiki leki na binamuke, matiki leki na binamuke bebe, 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 ako kakante papa, dako na zomona bana kaka, na zomona kaka bana, matiki leki na binamuke, matiki leki
na mama muke na kokate na bibomala na bano na tikanga okufera neza na kabwe na kwa samu sina sawa na kufeli bana na kufeli bana na kwa ngona sango na kwa mela mai ndenge esa na kande boy ya kana kila moko kukiala ni butu bobimba na pesa mwana miliki ya boy aya makini wa bayana asante kini wa bayana na kana na ngana bango na tina nini kwa bora tunamuki tina nini tikangana bibwaka na banko tikangana bibwaka Papa biso toza ba agent et la police scientifique. Bon, après autopsie il y a ba liwanyo sur les cas qui a été remarqué que ezalaki à cause ya poison. Poison. Bana ba kufanya na poison. Mais bana qui bonnement. Et puis badia qui coûte dans côté to kana na bango restaurant bané après autopsie to salaki nde to constater yango moni na ena belema nanga oyo to sala enquête d'abord après ba document to zwaki faut to sala fui na nyonso to ezala ba nzungu partout donc biso na bino tozo fanda awa belema nanga nde ba otambula na kati ya basala fui awa yango bango mibale bazokota po bafuye to on a besoin d'éléments oyo tozoluka. Mon frère, la maison est là. Je ne connais absolument rien. Ma femme non plus. Soyez beaucoup fouillés. D'ailleurs... Tu as le tigre, on t'a bougé sous 60. Il n'y a pas de problème. Allez, vous ma chambre est là. La chambre est des enfants. Vous fouillez partout. Et dis, mais c'est Yoko Takuna. Ça va, chef. Papa na nina suba. Vous avez bougé à Sati. Vous avez un écaté. Ça va? Chef, là, avec tout le monde. Incertitude oyo lakisa ba version bino so batekfier kuna eza na kati ya produit eza danger oyo trouver moi rajon na kati ya valise moko eza na veste je sais pas si vous avez papa valise yana ko eza valise oui eza valise eza na veste na veste veste déjà na la veste na kati ya ndako mobali mtu aleta na veste papa na veste na ba veste na ba eza presque au dessus mais non Serge, soki nazolanda bien lobe information oyo tozwaki yo olingaka na bana te akoza olinga bana te yango oassassine bana moi assassiner mes enfants mais oui osala ngo te osala ngo te nini olinga bana basi te bana wana te alinga te papa non papa alinga bana basi te nakoboma bango alinga bana basi te atianga bana basi papa oyo anga aza kofinga alinga bana basi te biso ofinga wana nzokononingo bomana yanga papa respect nyonso nazopesa yo etaki moboti parent simba nzela tokende olanda olinga bomana yanga mwasi jamais les fait papa lokolinganga bana basi te tozopesa bana basi te kumi na ndimo bomama mopona mes enfants mes enfants papa ozolekisa biso air tokei atolinga bana basi te na niveau oboma Gino Zola
salelanga mosala nanga donc po etikalaki ndambo nongotiela ngongo ya ngai ongotiela ngongo ya ngai. Monsieur, s'il vous plaît, je vais appeler mon avocat. Papa, avocat, on a besoin. Papa, ok la Django, on a besoin de Django. Maman. Maman le pain. Maman le pain. Maman le pain. Yaya ça va bien. Maman le pain. Maman le pain. Voilà, il y en a yango. Yaka, et nous le créer. Au créer. La seule inspiration. Vous souvenez de Yana nga. Nga ça va bien onyoso. Babi musapi moko sokola ke lonkité. Te na santi na ndake kagabu. Toi bande côté. To za bande côté. Famille te. Famille te to yebele pe mutuna makolo te. Nandeli. Mama lo pango. Mama ya lo pango. Mama ya lo pango tele bela lo pango etage pati sina se. OK kotika. Ngwe kotika mutuna sikisa sawa. Na ebiteki oza mama lo pango des abu ya gabi. Nangula la kalusu moko. Oto bimena butwana. Na le lisu no keleke. Na ngula lo pango na ngeza. Babo ya bakomo lota yo. Bakomo lota osiko. Bakomo lota mesila. Na bandoto na bango. Sila elo moko eza awa. On na ebisayo. Au moins le quoi cope c'est salami to réussir. Le pango oyo ekoki kotika la te. Tout ça ndine. Le pango ekoko tika la te. Le cas déjà ba commissionnaire ba lukambuntu a resomba le pango oyo. Doto kango. Sila. Yo vana ndako. Non. Non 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 non. Le pango fait tekama. Et tekami osombi le pango mususu ya yo na mwana na yo. Binomi bale kombo na binomi bale. Grâce à Serge fait ça nini elongwa. Obi kenga nazana na batante funa zonga poto bi kenga za rechercher. Yaga bina makala kuna na bumna munene bose kondi. Wapi? Na makala kuna. Na bumna munene bose kondi. Oh asa kondi. Oh kuna okoka. Okoka te. Kuna okoka te. Okoka te bosko connaître aux abonnés na toke osombela e chambre. Non non. Avant da qu'est-ce que mona bana wana. Ba beta ke bigogo na butu. Yenta finga ngai. Yanga mona ngambe mbefu naye. Abenga mwana nga suku mutiki komoni na ndobenga mwana na te. Ko mwana mwasi nde muntu te. Mwana mwasi nde muntu te. Moni ka ndodo bisa na téléphone. Ke nengo zana na ochi mutu na sete mbala ko lakso musapi. Pourquoi? Ya na matisa musapi likolo boy. Kando ba pourquoi? Olali balali yo. Qui Serge pourquoi? Na zongo sika pourquoi ba na Serge pourquoi? Bino bo benga biso lokwa to uta ba mwanda ba boma matabo mwana musoko ba yangwe. Ba muna lokwa ba tuzo benga biso sote omboka. Nandeni. Toleki ba ona mayele. Nandeni. Ya saka na ban intérieur. Ban intérieur ba mayele ya ko sakante po biso baza ola exception ndenge ni na ko vivre. Na ebise na binga na mwana mwanda. Na solaka na plage mai wana ka osebe taka wa. Na lia crevette na lia sol. Olingo speaking asuni. Capitaine na lia. Amoni oba mona gate. Asakaniti. Amoni oba mona gate. Alapa. Mama lo pam. Mama lo pam na ndenge mukete penda confirmer. Confirmer. Na sali nzemba ko kuta studio. O kota studio bien. Na soutenir na ngayo. Mama lo pango. Sila. Ngai yo yebi bien makamna za nango. Naza rechercher. Azaka moi ba club na zo kendo na kubata moi banini. Siko photo ça la faire mbang. Poso na bi pena tika yo sila yo oteka te. Orolanda ba distraction. Il faut tout ça eloko mbang. To luki déjà ba commissionnaire baye tali le plan ozoko eza kitoko. Oteka ngo exagérer no prité. To teki yango mbongo emonana to luki place mususu. Osombi place mususu. D'accord. Na tiki yo nanu na kimia comme ça nga sali nene na zongi. Il faut nga na zonga na za même pas na 2 semaines. Ya soya gabiso wa yope mabe. Ya mula ta ba periki ya moko Yo nga jeté. Nga na sakana kate. Ngesi ka pe batu bazwa be pela ko koma mai. Etumbai. Laisse que pona kota. Ya na se ko bongo mpese. Pona kota na Congo. Na obama mpese lo bien. Jeté. Fumuna ba technique. Jeté. Ici quand jeté na komi kasa. O to kasa. Yo mo ko pa ko ni. Pona kota na ko ma
ndenge na mona ki bakombo na bapanza partout kabongo na swele lili bango kaka na bimi Yeke biko ufata te juti. Yani kasi kana ningi lokwa client na yete. Yo zo keni no komi non pressé faut qu'il me maram na yo. Na ningi ndako wana yo bakisata 2 jours ete kama mbongo wana yo momo na ngobu. Yo zo comprendre te ngana yebiso bena bino sila ngana za na tante. Mbongo bazo yo zo ngo exagérer prix comment? Pourquoi je suis na zawana ozo sa makamusu songa za te ozo sa makamusu. Ya yo mo binda ka premier niveau ya na prix na. Na yebisaki yango bien. Toteka yango ezele ko moko feza la show sila ezele ya makambo ya show. Ubinda ka na ebisio mama ya makambo memo malé te parce que il peut le kotozo zo ndenga mafia. Mais yo mto baki na ka balko ya na prix na ngoti. Lisa Magdowe. Obengi ngate. Sambani no sa. Mais téléphone zo leka. Obengi ngate. Bobengi kana sila ta yo moko ya Gabi azana kini bobengi ba ya Gabi. Yo chesima kona Kongo. Zo leka Lisa zo leka yebo vaneta. Teme boye kitoko te ya Gabi. Ya kocha makona Kongo. Ozana no mpaya avanza no mpaya wona makamo famille. Gabriel. Omo bela ngabwe. Yo awa. Oui bien sûr. Mukileza muki mama. Na ndenge ni oko yo kangoya yo. Mboka ngoya yo. Oza mboka. Gabi, oh yo salangai. Obosani oh yo salanga Gabi. Tu le paieras trop cher je te dis. Gabi on a ko sala yo obima mbokote. On a ko sala yo Gabi. Oh yo salangai mama. Noko moto bonete. Papa oh non sala tout de suite là. C'est là. Lisa zona mpata. Il y a Gabi problème. Alors mba bilokota. Bilokota. Bilinga. Boniko, osanga ngani. Kisaso ya yo, Kongo ayo ponga cha makolote. Boniko, na tinda ki oza bolole. Ya Gabi, oyebi mutango. Oyebi mutango. Oyebi noko moto. Anakanda makasi ya Gabi. Oyebi. Anakanda makasi noko moto. Kisa zui wapi? Mais oza matata. Classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenazia. Le Flat Hotel Tenazia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un nightclub pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenazia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenazia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex-24 novembre. Le Flat Hotel Tenazia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os. Ngai maman Pichu Tonele, naza pharmacienne en formation, nazo œuvre dans le laboratoire CRMTA, où ils allaient centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Tout est à disposition de bino cosmétiques, tout ça l'industrie cosmétique enrichie au collagène, ils ont traité tampons, ils ont traité rides, ils ont traité poche, ils ont traité imperfection mingi ya peau. Pour ça, il y a un sérum sous forme de masque. Tout ça ici crème réparateur. Ils ont réparé pour ce qu'on a un problème acné, boutons, mapalata. Et puis, il y a un sérum où ils ont enrichi d'acide hyaluronique. Tout ça ici gel douche. Tout ça grand format, petit format. Ils ont mis à paille, ils ont adouci la peau. Tout ça ici cheveux. Oyo ezo kolisa suki cheveux abîmés suki oyo ezo kata na pamba suki eza na teinte ezo bongisa ngo ezo retarder repousse ya cheveux blancs kosaye nango na huile nango na bain d'huile toza na crème pommade toza na savon oyo ezo accompagner gamme ya cosmétique nyonso toza pe na médicaments na kati ya laboratoire CRMTA, toza na pommade Diazolex, oyo ezali pommade antidouleur, ils ont traité toute forme de douleur, même douleur rhumatismale, makolo kovimba, ils ont traité yango.
Tous la crème borex où ils ont uniquement pour ma papa, ils ont rallongé le système ya papa et puis ils ont agrandi en moi. Tous la diazostimule où ils ont dit produit na bis ils ont traité ma différentes formes d'impuissance sexuelle, éjaculation précoce, ma dysfonctionnement érectile, ma faiblesse sexuelle en général et pas bas ils ont traité frigidité, ils ont sous forme ya comprimé. Tout ça, la zinguinalis, on te présenté sous deux formes, comprimé, à sucer, na suppositoire, où ils ont traité différentes formes d'hémorroïdes, internes et externes. Tout ça, la méamycine, où ils ont traité la levure, tout ce qui est amibe, tout ce qui est maladie, kyste, il y a amibe, ils ont traité en eau sous forme de comprimé dans le sirop. Tout ça, la crème méamycine, où ils ont traité tout ce qui est maladie à peau. Genre d'être malade à PC, mycose, c'est la canamacola, il y a mibali surtout, il y a sapatu, maladie, l'auto, méamycine crème, azo traité en eau. Tout ça, allium, il y a azo traité toute forme, il y a hypertension, azo normaliser tension, ce qui tension est mataga, à quitter si à normaliser, ce qui est quittaramatisi si à normaliser, et ça à partir de aïe. Tout ça, la menga, ils ont produit anti-anémique. Bateau, ils ont problème et anémie, quelle que soit l'origine, menga, ils ont remonté, ils ont tonifié un peu, ils ont plus de énergie dans les autres. Voilà, ils ont gamme de produits CRMTA, laboratoire où ils ont travaillé essentiellement dans les phytomédicaments, dans les plantes médicinales. Donc, nous avons tous les produits au moment où nous avons et ça mis à partir de l'anxiété et à bon cannabis au Congo. À part bakisi oyo na siko tangela bino tozala maladi musu auto traitera pe auto sala to benga ba préparation personnalisée ndeti na ka ba myome par exemple to grosse une préparation moko pour et permettre de réduire dimension ya myome pour et faciliter ko bota tozala kisi oyo pesa pe bato bazolo ko bota voilà to traitera en couple et ba contact na biso na Kinshasa eza plus 243 81 83 13 322 plus 243 81 83 13 322 plus 243 89 89 33 855 et na libanda tozana plus 1 514 329 12 56 plus 1 438 765 64 73 voilà les numéros à contact na biso ba deko ba kobenga libanda na ka ba maladie songolo pakala maladie oyo ba tene tondante oyo esalaka ke moto abima ba mafina na mutu to traitaka ngo pe donc ko contacter biso opposer problème na yo to ba plante nini oyo kozwa solution na problème na yo. Sopelanga molimo na yo akonza molimo na yo atonda kati na ngai molimo na yo azwa esika adirige makanisi na ngai. Alléluia. Sans le Saint-Esprit, nous ne pouvons rien faire. Sans le Saint-Esprit, nous sommes rien. Sans le Saint-Esprit, nous ne serons rien. Cher le Saint-Esprit de Dieu, remplis-moi. Prends la place du roi, ô Jésus. Sangay morimo donde sangay morimo goyanayo nazako senga donde sangay morimo
ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji katika maisha yangu. Bwana, shusha roho yako sasa, shusha neema yako. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Tukienda kwenye maji unaitwa maji ya uzima, tukienda kwenye milima unaitwa Mungu wa kumulima. Shusha neema yako, roho wako utupake, unijaze kamanda wa vita. Wewe ndiye Mungu ambaye haubadiliki. Bwana, kuja unijaze, ujaze maisha yangu. Roho wako utawale maisha yangu. Roho wako utawale ujana wangu Yesu. Kuja leo, shuka sasa ndani yangu. Shuka sasa ndani ya ujana wangu Yesu. Tawala kamanda wa vita. Haleluya. Haleluya.
ya bomoi na biso esengo na mitema na biso eza yo Yesu. Yo nde olonaka mosisa oyo esekisaka biso, mosisa oyo epesaka esengo. Yo nde olonaka na mitema. Alléluia, alléluia. La raison de ma joie, c'est toi, Jésus. Oui, Jésus, tu es la source de mon bonheur. Voilà pourquoi, ô éternel Dieu, j'élève ton nom. Voilà pourquoi je te chante un chant nouveau. Voilà pourquoi je te lève. Voilà pourquoi je te bénis. La raison de mon sourire. Oui, tu es la paix, ô éternel, qui peut passer au-dedans de moi. Oui, Jésus, la force de ma vie, c'est toi. Oui, j'ai une raison de t'adorer. Puisque oui, Seigneur, tu es celui-là qui m'a aimé le premier. Je suis vivant. Je suis ressuscité. N'oublie pas que je suis vivant. Pourquoi tu pleures? Pourquoi tu souffres? Pourquoi? Je suis là. Je m'appelle Emmanuel. Pona nini obongisi kimya na yo? Pona nini ozosanga pongi? Pona nini obebisi motema na yo? Nalobaki nakotika yo te, nayebisaki yo nakobwaka yo te. Nazalinga naza enene yo kobosana te. Nazali na bombo. Zolela likambo nini lekinga na makasi, likambo nini nakokoka te, nayebi likambo na yo kobanga te. Je suis vivant, je suis vivant, kobosa nango te, nayebi likambo na yo nini ezolelisa yo, nini ezangisi yo kondima. Nazali